L'histoire du jour sur Dikina TV, Mwana Akabi, maman ou ya botaye pa mobali na li kolo ya mbongo. Mwana Akabi, maman pa ya mobali na ye. Mwana ya mwasa zo souwete mobali na ye abimana, maman ou ya botaye li kolo ya mbongo. Suivez l'histoire du jour, vous ne serez pas déçus. Bonjour, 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 bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne, notre m'a dit, qui n'a donné Kanda au nom de la Kema Fumbe en direct de la Suède. Mbote Mingi, Peko, Koukou, Naba Oyangai, Babolinio, Sodikina TV, partout dans le monde, ici Kabozali, Bambote Nabino. Et là, je salue officiellement, bas sponsor officiel et à Dikina TV, mon vieux Benz Benzula, ya Suède, 4x4, double pression, Moutouka, ya Talo. Donc, moi, si mon coup blindé, maman sociale, n'a l'air à yota tombe dans mon zalité. Là, je vois encore maman prospère, maman Odimba, maman Yabana. Donc, ce sont matakaka niveau rendez-vous chez les milliardaires. Donc, voilà, batoto ya Congo, boyo kali solo et moi, si moi na akabi maman na ye, likolo ya mongo. Oza li solo ya ndeko abengi azo loger mama ya camarade na ye. Donc la fille ya bengi la championne pona opesa li solo mama na ye na Kinshasa a priara l'église moko songolo. Donc mama oya loger na ndako na ezali camarade ya mama na ye ba priya ke église moko tango mama wane yindeli na Londres nde abengi ndeko na ye. Mama kwa na Kinshasa, mama yobite nga pena na mwana nga na Londres, akwe ko bomba yo pendant quelques jours, l'état yeba la kosokipe na yo. Batoto ya Congo, li solo ezaboye. La fille ape singa li solo, abi mama, kombo na nga na Dej. Nazana mama moko na ndako, awa, tope sa mama wana kombo mama Clémentine. Mama Clémentine aote Kinshasa, aye poto awa na Londres. Mama Clémentine abota ki bana. Donc, parmi bana na ye, moko ya mwasi, ba garçon quand de bakenda ka voyage bakenda ki chassa bakenda akutana ki na mwana ya mama Clémentine abalié. Donc ezala ki libala ya kafu mwana mobali wana penza asimba ka mbongo amona na kana mbongo pourquoi parce que mama Clémentine na bala msusu balongwa ki bakoma ki na lopango ya mobali wana o ya Londres mobali wana mona na kana mbongo. Donc c'est un homme azana bakatu ki bianza mwa mobali ekola akuta falanga ebele. Donc maman Clémentine a bon de la rane nzambe. Il croyait que non zambe nda salinini a yanoli. Ma kamoupe ou me la kite, moi na maman Clémentine a salinini a ye pour voyager à ke Londres. Tant moi na maman Clémentine a ke Londres, batoto ya Congo, moi na ou me lite na libala a zuizemi. Donc na moi ya 5 ans ma kamoupe yon sonde lan e salimi. Moi na a zuizemi, moi na maman na biso Clémentine. Tant moi na maman Clémentine a zui zemi, malheureusement, zemi a ma passe. Moko akufaki na kubotama. Moussousou a yako kouma deja na ba 6 mois, zola na 7e mois nde, moi na wana li passa a yako koufa. Si ko na souci a moi na maman Clémentine, oyo, akufisi bana, nde, moi na maman Clémentine a bikete maman, nga ya wa, moi yeza te passe na oui, na osa na makambo po ya, o konsole nga yi, donki nga moko mbata nga kenda ramusala, na tika la nga moko vama mweza. Ti mama nubi problem te kobote lengi na mona poto weba nyinga yusu wakenda kumona, kobote, kumona na mona poto. Mama Clémentine, mwana na ye, na bokilo na ye, na mbala mwana basale liye makambo ya demas ndeza la kaka. Uwo, na Londres, uwo, na Angleterre, uwo. Mama Clémentine akomi. Tanga komi, abi chose grave, semaine moko ele kaki. Bon, celui na mwana, bon, celui na bokilo, mwa, ba distance ezalaki. Mais deuxième semaine, au mona mwana na ngaya obenga, mama, bon, niko kama mana chambre yaka, kofanda, awa, na biso. O kofanda na mwana oyo bosi, mais, biso za kamemba chrétien, to zape ba bantu, babilo msuse le kakate pa na biso.
au fond de la moine au yoboti n'a mon bali n'a mon son mon abonté la film moko ya malam te donc au moins air moko boy donc bien te pendant mon appendant donc moi c'est la mobile tenia adam en plein acte maman t'a rolling à l'aime ce salon la mission d'état qui m'a abi moi n'a n'a moko mona eh maman bino maman africain ah la pote ça n'a pas normal au repos au tambour la sambi la mana mission au kilo na yo au repos aux anneaux tous en apporte tous en animité mais maman a bien bandé qui court attaque au potango. Eh, au moins on a qu'au fin dit mais au moins la tif filmé qui nous aussi là. Donc on sort policier qui aux alli. Et puis on policier qui aux alli. Puis une dingue salon est là qui divan c'est comme moi n'ande au fin d'un amour balina et puis quitte mon sous c'est comme maman n'ande au fin. Donc il faut les kawana ou les kabango pour ça n'est chico kima. Bino mon boy vivant dans l'Angleterre dingue zalaka. Ezo sala ke non mama tika la. Soka meki kako tele mandenge mo. O ya kato tala na biso maboke. Bako tala maboke bien théâtre bien. Apo ifo filme mo ka ya nine landa. Mama ato ana poto. A yu kakana olu kambwa soni. Tata kundenge zabu ngana bo kilo no. Koyo akuta biso pete osala makamu na biso leki na yu za poto. Wana mwana mama Clementinda za koluba. Mwana mama Clementinda zo bete la di solo. Ipa mama na edonga koti se babulu ke. Ele kakana ngo. Hey lokuta. Pida rezala mema te pa ba mindele. Beaucoup s'en a raté que au bout de tête mouton zamba sala faza en amour ce que zali sous tête c'est que comme bonia maman qui matin abina au monaka moana mystique non monaka moana gai compliqué n'a comme commis tungisa n'a comme commis tungisa donc ce bateau zotou n'a n'est ni maman poton et en dérénine ah poton et en malam mais basson ni moko boy malam ou tête ou la te lamba malam boy bo kilo na yo moi mon bal et moana au mona. Eh, maman, la tige toko. Liba ya nenge zala, mou neti liba ya la man. Eh, ma baya mou sou pe. La mode la vane tue, liba ya li boko moko. Eh, pardon. Nde siko yo, omona nde zaka liba ya, e sali neti zala boi. Boki lo, mou bala mwana, aoza na tanda sa bongisa. Eh, mwana mama sou sa, eh, papa, na ho bongisa. Eh, mama, yo penza, to na poto lo, wala makani wana, makani makani siya ba afriken. Abiti, mou bala mwana, nga kouniko sa ya ba avance. Ya ko bimana ngai. Awo ya lem so na chambre toke. Mama nana makambo sola. Na yo mama. Mama nana pesa o merci. Nandenge. O bala. O bota mwana o pesa konsa. Mama afta mwana lala. Kita mwana bala mwana nga sola nga. Fona fandat. Mwana bala mwana pa osa nini. Awo linga fanda pembeni ya mbetu na mama. Mama ya komeka ernestu toke. Eza normal. Eza na poto. Eza na poto. Eza na poto. Memale eza na poto. Mkolo moka ya, ba solo la na, alubi ni solo ya malunga teme, alubi kaka mama, merci vraiment, na ndengo pesi nga ya, mwasi yo edika malamu, nzamba pambo la biso, to bota li susubana, po ba oba kufaki wana, etu etu, mama alubi nzamba kusunga, mama, na bonde la kapona binu nzamba kusunga, mbala mwana, akumo saniti ambrasi mama, mama alubi bokilo, o li kangonine, tele kanganango mama, ele kanganango, biso tuzana poto au, ele kanganango, sikuyo mobali ya mwana abimi kuna na ndaku na bango azoke olenga kutu ndenga funde pa mwana nga na kasi ke no mobali ya mwana ko bomba ngolo kwela seke abitala mama na lina embrasse na yamba e mwa mukie mama zoganga azo mwana no kwa suki ndenga za ko banga alesko mwana ya mama Clementine ye na chambre sika mama na ya za ki loje ai mama pe yo so yo sanga soni to zo na poto makambwane le kaka e le kaka za bo kilo na yo eh asa bo kilo na yo soka yambe mabeza wapi. Soka salon ni mabeza wani. Fofo mwa mama mwuzu fingi sanga izu la kisapela ki tomute sika pasi donk tofo mwa mate. Mama malgre mwana zo linga enklike ke za poto azo mwona ke ya insano vapa. Tiba meki na ndenge nyonso. Mwana ya mama Clementinda ya kuyebi sa mama neke no mama mwondenge za waboye. Mobali na nga ipe nza kwa se santi ki aza mobali. Ifo ndenga bima kananga ifa bima pena iyo po yondo na sos na wote pa na yo. Nogi wane ko mime la biso li sosu li pamboli. Li pamboli na ndenge nini. Eglizi nini mobali na isika bonde la. Nye mama isa ka eglizi kake isika mobali na nga bonde la ka. Donk ifa bima na iyo abima na yo. Oh, donc et tout mona ni pamboli bande ko c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Bible le bio mona ya mama na yote. O mona te a comme pour forte réserve mama bokilo. Mona ko ti si mama, mama lobi eh yaya, yo za mona nzambi. Makamu nini yo comme ko yebisa nga ki lelo po mona ni pamboli, po boza la prospère, po bo kende liboso, il faut mobali no abi malanga, e bandi mukolo nini ngai na ko bimana mobali na, e bandi mukolo nini.
awobi ka ndako abato mkolo moko eloko tininga na bima na ndako mwana na ngai na kangi na clé ndezala soki mutakangi sali rouge na kangi na clé na osokola nga mama mkolo boye na so sokola toilette fongami douche fongami na ndenga libanda na yeba kite naka ndenge kanga na botama mwana mobali ya mwana nanga kote langa na kati ya nini na kati ya douche na ganga sikoyo ole sikoyo abi force moko eyeli ngai donc ngande sikoyo ko attaquer na bana ko bamba e biloko nde mobali ya mwana akimi mwana nga na boti aza ko ya bi mama likamnini boye likamnini est-ce que ça m'a bé ceux qui vous savent ni mon kina mon na bokilo non et ça m'a bé hein ndo yé londre boye ça m'a bé hein na bien ça pande comme ça m'a bé mama pona ni yo lingo kanga avancement ya famille pona yo lingi famille ki ndi bosote ceux qui bimina mo mobali nanga et ça m'a bé na nya ko yeba mama Clementine lobi et leke langai na lobi ki awa mwana wa komi mustika ndé na yé ko comprendre na sengi li sungi a prière na Kishasa donc maman Clementine na sengi li sungi a prière na Kishasa ndé ba ko luba kété mobala mwana lo azana ba mbonga moyeki mbongo ya kisi alekisa ki bana mais loko les ala kaka donc satana senga kaka donc ba senga ki tout roza ki fo abimana mama bokilo na ye loko la ye moko mobali otozolo ba mama ya bota ye na Kishasa misala ya mabena ye ya mbongo nde boma mama na ye yo pe lokola atant que belle mère oza pe mama par alliance donc il fallait ki obima na ye nde po esala nini epesa ye ba makambo nde mama na biso akimaki epa ya mwana na ye sere na bango na église na Kishasa aoriente ye kaka na londres na bi mwana na ngai ya mwasi azalaka na londres wana yo kende kofanda kuna ana tanda oyeba ndenge nini soko kozonga soko kosala ndenge nini mama lobi na kozonga yango mwana o esika mama Clementine akominda bengi la champion alobi la champion tala likambo tala mbongo ndenge ezokende kokomisa mutu na niveau ndima ti mobali na yo abima na mwana mama na yo abima na mobali na yo likolo ya mbongo fi wana bamapasa na ye bakufa sans cause moko akufi na naissance moko aokende kokosa 7 mois akufi après wana tamuke baya kosala makambo mpo nini mama ya mama tanga ye nzoko makambo na bango ya mobali nete bebaki mwasi pa za na kati ya boite mwasi pa yebi likambo wana ke te mpo makambo ebonga ifo mobali nanga akende na mama na ngai abitala mokili oyo nde komi yango kowanvie bato omona mutu atelemisi baemebe na Kishasa atongi banini oyo baflat ya mbonga makila bambonga moyeke abezebele awa na londres oza na likanisite na za wana ndako na nga na mama Clementine kamarade ya mama na nga babondelaka eglise moko mwana na ye azolivre ye pa mobali na ye babima na mobali na ye mpona nini likolo ya mbongo mwana livre mama so bomona makambo oyo likolo ya mbongo batoto ya Congo mama Clementine ayaki poto efali ezala poto ya esengo mekomele poto ya mingai maria lusamba ya koyoka lisolo gilema tumona ya koyoka lisolo ya kotala mokili mana patience taza onde veya kina dikina teve ya koyoka yaka koyoka mer double bosi lokolo yaka koyoka likolo ya mbongo James Makoso yaka enfa mystique yaka nanu yaka sina yiti soko oyemba nzembo ya oke jazu mento ko oyemba ya luambo enfa mystique yo yaka nanu Alain Wanga yaka nanu omona ke comment je peux dire pona ba, mbongo eloko ezali passager mutaza pre ya koteka mulimu na ye mwana mwasa komi pre ya koteka mama na ye akende na mobali na kozi ya mbongo Ruth Laboga olobi nini yaka likambo kokamo mais esalemi na kati ya Royaume-Uni esalemi na kati ya Angleterre mama na toza koloba na miniti oyo aza na ndako ya mwana ya kamarade na ye
Pourquoi? Parce que a komi ko banga. Alobi des fois komi na komi ko cha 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 babilo ko na porte na butu soki na lali. Na insécurité na ndaka mwana na ngai. Mwana na ngazo mona on normal obingani na okanga freinage à famille. Nde na ye londre bo baleki pe ba yayo batikali ba komi ko ya mama. Na na ko yeba. Na boko li mwana ngana bunzambe. Bakute na mobali. Makamweke wu feti ya somo ya kafu kafu. Ndio ka mobali azana misala mabe. Abime. Na otika pete. Ata na musika na obonde la pona ami ya mwana na ngai. Ako zwa eka abuike. Poka paske nde bana baliko kiende. Lelo bente lobe koza la liwa ya mwana na ngai. Yango. Mwana. Jen fiyo yo. A interne. Mama Clementine nanda kuna ya binga biya champana beta li solo. Oyo kalika mwa soni ya somo pe ya passe. Batoto akongo na lingi bino ya tro, c'était la vôtre, la championne, autre m'a dit, di kina done kando no tete la kema fumbe, tokutani na ba nouveau numéro, tokutani na ba numéro mosusu, numéro eza ko afiche wana, soko zana numéro, benga la championne, la championne a zon ane mbonte. La beta kama solo, gratuit. Donc c'est vraiment gratuit, benga, ope sa li solo na yo, oye ba la ko, ko sunga peuple ya Nzambe ope sa témoignage awa to beta kaka ba masolo veki hein soko za na la champion na oyo ka père moko soko zui grâce wana nde ba masolo e benga maka o inga yo na nga Kelian Kongolo que je salue à partir à Alvesta to za na Londres na chambre hôtel penda yo ka pe nde ba benga na la champion na pona ko pesa ka masolo donc pona ko ba ke soko za na li solo benga ope sa salamine pour bêta mais des fois t'attends le bac et la championne attend à combo pour préserver ma macamon sous parce que mon moto a et bio à au salamine et aux alamois pas si bateau à condamner à babiner et l'autant à qui combat papa garé na maman bibiane à souhait de kona bon baron monde et basali que ni la bangou salamine et bima donc c'est un peu ça y a un la championne attend à qui combo donc papa garé peut se défendre dans l'année n'a et ma camou tu sais bien la vie qui était la sara close parce que celui n'a eu sous colo bas pour la maman bibi donc vous allez ma bébé ma carte pour papa garé pe a pandi na époque donc ya lobe a ko luba ki maman bibi pe a ko makina ba chéri na e makambo bele bele donc bato to Congo bo aimer bo partager bo s'abonner na lingi bino ya trop li tomba ni nos anions sur bokili attends on a suka moli moné kindi na kufa li tomba ni no tonga ba meme bo za na ba flat oza na ba mbongo tambula na ba na mituka ya solo solo na tango asuka moli moné kindi na kufa. Il tombe à mon côté. C'est la bénédiction de l'Éternel qui l'a enrichi. Et il s'accompagne dans aucun chagrin. La ligne bino à trop, c'était la vôtre. La championne, autre m'a dit. Dit qui n'a donné canon, autre était là. Qu'est ma fombe? Ma gros bisous, la bino. Je vous aime et je vous love. Bye bye. Tokutani basima.